Je suis désolé pour tout. Désolé, mes fans. Envie de m'isoler, regret. Neti mausolée na suka mboka. Migue Niema, solo la vérité. Solo la vérité avec Migue Niema. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nombreux, j'ai dit, parce que c'est une chaîne de vérité. Migue Niema est là pour nous divertir, pour nous donner de la joie, pour nous donner de la gaieté. Et surtout, son plus grand combat, c'est nous informer. Donc, Migue Niema est là pour nous informer. Et la vraie information. Big up. Maman Denise Nyakeru, la pulga. Solo la vérité. Arrêtez de vous faire du mal pour rien. Bolinga yango. Balinga makasi basala semblant. Bonjour fidèle internaute, bonjour bana monatier, bonjour na ba amoureux ya bonne musique, bonjour na ba amoureux ya ba sapeur, ba amoureux ya ba comédien, ba amoureux ya ba sportif et puis ba amoureux ya Solo la vérité TV. Indusa toujours idéologie, toa libanda mikolo na yebisaki bino, toa libanda. Libanda esalaka bien, mais toa libanda lelo tobeta idéologie oyo toyei nango eza conception sika. Tobe tosola poto. Tosola masolo poto, masolo Paris, masolo Belgique, masolo ba masolo elekaka na ba Allemagne, lo masolo en général, masolo elekaka na poto na ba couple, na ba master, na ba famille. Tobono sola ngo na kulutu Asha Movoto. Tobono sola ba réalité ya poto na makambo elekaka na poto na kulutu Asha Movoto. Pourquoi kulutu Asha Movoto? Kulutu Asha Movoto aza vraiment doyen. Bango baya poto na 5 heures. Tongo elingi etana. Azalaka deja na poto. Est-ce que makambo tomonaka na poto lelo? Est-ce que bakulutu Asha Movoto mpe bamonaka yango? Na banonaki ngani? Na ba 80 kingani? Est-ce que bavivaka makambo tozomona lelo na mikili? Masolo ya poto, masolo ya Paris, masolo ya Europe, tozosolola yango na kulutu Asha Movoto par semaine. Bon, nous avons des émissions. Po émission oyo masolo ya poto, tosola masolo ya poto eza sponsorisé na maison d'habillement ya Andy Russe. Place toza a. Tosola masolo ya poto. Eza mpona nini? Eza stress malili. Kulutu Asha lokola akoli awa, abotami awa te, makoli awa, abotama na Lemba. Aza invité na biso toyamba lelo. Evan Tumba na Vex, grand prêtre moto aleki aza te, grand prêtre, grand patron na kati ya Vex, force tranquille, black eza te avec ye tokomona Nzambe. Parce que motema malamu alakisaka biso seke tomona lola. Evan Tumba moto aleki aza te na kati ya Vex. Ya Guiewa, mokonzi ya double ville Grenoble na Lyon. Guiewa patron na kati ya Lyon, patron na kati ya Grenoble, je confirme avec Fox ya Guiewa. Big Ntsumbu na kati ya Suisse, merci pour tout Big Ntsumbu. Kelly Tsumbu vie na nga Douve Moweni ba collection bilambe bela bière de jeunes. Ya Guy Baena, colonisateur de la SAP, grand prêtre ya Guy Baena, colonisateur de la SAP, très mystique, maître Chameau, force tranquille, ta tricage soko meki ya rolongolo ta tricage, maître Chameau black iti. Kulutu Asha pusana, mama Philbertine Samba, mwasi ya docteur Samba. Kulutu Asha, tozolia lisango, tozolia lisango ngana o lelo. Lisango ezalaka bien soko oyeba oyemba. Soko kulutu Asha Movoto ayebi koloba. Donc tozolia lisango, tozobeta masolo poto, ça va continuer. Tozobeta masolo poto. Kulutu Asha, pusa moke, pusa moke. Zonga koto kuna moke. Voilà, voilà. Tozobeta masolo poto, ça continue. Analyse oyo tozosala, tozosala analyse moko vite fait, mais na bino bato botala biso bocommenter. Soki kulutu Asha Movoto alobi makambo ya solo, bosololi kaka na bacommentaire. Soki mpe akosi, bosololi na bacommentaire. Donc bocontribue na sujet na biso, eza très important. Bandeko ebele tosouffrir nango na poto. C'est pour ça toponi papa, toponi vieux, toponi kulutu Asha Movoto, parce que to meko décortiquer yango yayebi poto mwa trop. Kulutu Asha Movoto, avant na banda, boni santé na yo? Santé oza en forme? Parce que totelema pendant 40 minutes ou 30 minutes. Naza en forme. So naza en forme te, na otelema te. So natelemi pendant 40 minutes, c'est que naza en forme. Bon, lokola oza en forme et conception na biso eza tosola masolo ya mikili, masolo ya poto, baréalité tolekaka na mikili. Vraiment tomekaki kosola ngo na téléphone, opesi nga grâce mpo opportunité esinga mingi. Yo oza leki na nga, nauti to mosika bana bangola natiaka au poids. Et puis je confirme avec Fox, kulutu Asha eza kaka mpo aza te. Soki chaîne oyo tokoki na 20 000 abonnés, eza mpo toyamba ye plusieurs fois. Aza na bato balingaka ye, basabone na chaîne na nga, je suis obligé ya koyambaka ye plusieurs fois. Donc merci na opportunité opesi nga mpo tosolaka masolo ya poto na yo. Tomono sola masolo tu ya poto boyokaka na mosika, tomono sola yango awa. Kulutu Asha Movoto, avant tobanda, nalingi oprésente na bapapa baotala biso, bamama baotala biso, bapetite sœur, bagrande sœur, bafille, bamama, batonton. Okomi na mbula nini déjà? Nana soixantaine, voilà. Soixantaine. Donc naza mwana poto ya tongotongo, nayaki poto mwana moke, mwasi te, mwana te, mandefu na mbanga te, baride na elongi te, nayaki na elongi ya babebe. Nakoli neti awa na poto, nawumeli awa, namona nde bato bazoya, bakusha bato, basi, mibali, namona bango nde bazoya. Donc nayebi baoyo ndenge baresonaka, baoyo ndenge bazalaka, baoyo nayebi bango nyonso nde bazalaka. Voilà. Kulutu Asha Movoto, oza na soixantaine, osali combien de temps na poto? Makolo na yo na se ya mabele oyo na territoire français, ça fait combien de temps? Nakomi okende na 46 ans. Na poto. Na poto. Voilà. Po bana nga déjà ba mikolo, hein, voilà, ce que lakisi ke nabota ba, nga bota bana 9 awa, awa. Bautu ba ba parisien, moko te nabota na banlieue, non. Tango na biso, biso tu toza kovanda na kati ya Paris. Ozomona bana nyonso oyo oyoka bakombo banani banani, tozalaki biso tu na kati ya Paris, tozalaki koyebana biso nyonso, toyebani ke oyo Kingandi, oyo Kingandi, oyo Kingandi. Voilà. Kulutu Asha Movoto, actualité tokosota yango te, toza na grand joueur oyo aye Paris na kombo ya Messi, et pression par rapport ya arrivée ya Messi était que parisien na kati ya ba parisien. Ouais, nasepeli en tant que parisien, nazwa mokanda na kati ya Paris, nakoboya te, je suis parisien. Arrivé ya Messi akosala atro moko ya bien, ye Mbappé, Neymar, ozwi nani mosusu wana, Di Maria. Donc voilà, kozala, je crois que première coupe na bango ya makasi eza mbala oyo, il faut bazwa yango. Voilà, po namoni baza mpenza na force na courage, et puis bana na biso babotami awa na biso bapapa na bango, tosepeli arrivé na ye trop ya makasi. Donc topesi Paris Saint-Germain bonne chance, na ye mpe bonne chance, apesa yango ata coupe moko. Voilà. Kulutu Asha, lelo tona ba to to tozala tona masolo poto, masolo poto eza ebele, mais tobono betango maleme maleme na yo. Merci déjà d'avance taningo opesa biso chance wana tosala yango na yo, tono betango maleme maleme. Lelo tolobela bacongolais beaucoup plus bakokenda kobala na Afrique. Déjà bacongolais beaucoup plus bakokenda kobala na Afrique. Bacongolais oyo toloba bana na bino babotama awa, bamosusu bakoli awa, bamosusu mpe aye azwi mbongo mais kebala na Afrique. Deuxièmement, tolobela plupart ya bandako na poto, omona basi bavandaka bango moko, bagarçon baovanda na bachambre, aofutela chambre na ye, akendaka kayu, aofutela chambre, mais bafille baovanda souvent bango moko. Troisièmement, tolobela différence ya poto ya kala na poto ya lelo, différence eza nini? Tobanda na poto ya kala na poto ya lelo, différence eza nini na poto? Kota na badetail ya bafille na bagarçon nde baleki osalama na baafrike, toya poto na ndenge bagarçon bafanda bango moko, bafille baofanda bango moko. C'est ça, tobandi na différence ya poto ya kala na ya lelo, différence eza nini? Bato ya poto ya kala, la plupart bazalaki bana ya batinda bango baclasse, bayaka na babourse d'études. À l'époque, le président Mobutu n'avait pas besoin de main d'œuvre étrangère. Président na biso atinda biso, azalaki na besoin ya élite, l'élite nde tomonaka bavie na biso, baidimane, Max Mungali, bazato, batonide na Belgique, tobenga baétudiant, bamusicien Los Nikelos, bayaka chiki to bavide chiki, bazongi. Biso mpe toye koambwa te bango pa toye, mais situation ezalaki ndenge moko te, mpo président Mobutu asignaka ata contrat moko te na France ke toyeba ozwi séjour directement. Il fallait que il faut kobwaka ngunda, tobwaki bangunda ntango wana mpo barépondre yo 7 ans, ntango mosusu mpe 10 ans na bareponda yo te, oprolongeaka barécépissé. Voilà, yango omonaki ke ntango na biso mpe basi bazalaka te, mabe ezalaki mingi te, mpo mboka soki bino totebana wana, parce que biso lelo oyo mpo osamba, ça prend 2 ans. Lelo bino banda ozwa 7 ans. Yango toyei kocomprendre ke soki ndeko no ake poto, ça prend du temps mpo azonga mboka. C'est ça en fait. Voilà, ntango na biso ko offre avant répondre yo, ntango biso 10 ans, oprolongeaka barécépissé, okokende nini? Alors ntango na biso mpe basi bazalaka mingi te, tozali na bamare Malu, bamare Eve, bapepe Akunji, bana Maria, banani ba bon, basere ebele, baoyo ya Belgique, banono Lomboto, banani, bakachece, banani wa basere na biso oyo tozalaki na bango awa. Alors mbongo ezalaki ebele, ozo comprendre, mais mokanda akokende mboka ezalaki te. Tozosakana na mbongo na biso awa, okɔta na nganda mami wata. Osombi ebele ya bachampagne, okoti na Eldorado, opanzi, okuti bana mai, soki yo moto oliaki, opanzi, eh, oke na, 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 na epa abu na Montreuil, opanzi. Donc vraiment ezalaki la belle époque. Ntango wana vraiment poto ezalaki elengi ya kozala na poto. Bon, biso tozwaki chance ozwa mikanda avant yango, mpe tokitaki bakini, tobali avant. Mais basi na biso to bayaki, bayaki mpenza esprit ya libala, mpo bazalaki ba mpo ntango wana biso oza mwana bonne famille, okobala mpe ka mwana bonne famille. Bamomi bayaki mpenza na bulu ya mabala, mpe bavandi ya mabala ti lelo. Donc ntango wana, so tocomprendre bien ndenge outi oloba, avant tokoma na mabala, mbongo ezalaki ebele, mais mikanda ezalaki te. Sikoyo lelo bato bana mikanda, mais possibilité eza te. Sikoyo sikoyo bondo osala nini mpo ozala na mbongo ebele? Bondo osalaka bakayu oyo tosala lelo, to bondo obuka bamagasin? To oyokaki babukaki magasin papa yebanda, bando oyemba mpo bozwala? Makambo wana ezalaka te, ezalaka te. Ocomprendre, omoni eloko babengi kayu, mosala biso tokuta yango na poto. Ocomprendre, Bacongolais Brazzaville bazalaki awa, baza colonie française. Ntango bango bazoya, bao babotami neti avant, neti biso avant 60, soki aya mbala moko bapesi ye nationalité française. Oh. Oui, bazalaki kosala mosala, ezalaki bon na kati ya mboka. Te, récépissé ebandeli tozalaki na récépissé, okuta récépissé ya pembe, bakomi eloko te, récépissé moko ya pembe, okoki koimiter yango, ocomprendre. Mais Nzambe asalaki bato mosusu bazwa soso pembe facilement. Ngai, Dieu merci, nazwa soso pembe facilement, mais eza bana mai mosusu bazwa facilement te, mpo eh, atekaka na ye ndunda, bakangi ye, bakoti boloko, ekomi mpasi. Mais azobota bana, mais mokanda mona, ocomprendre. Mais boulot ezalaki bien, bacoopération mpe ezalaki bien, nde babaka na français touche même na Rome. On était bien, tozalaki na biso bien. Motu moko te azalaki na kati ya galère oyo akokaki koyela moninga, azalaki te. Elamba mpe ezalaki kosombama. Lelo kutu ntango wana, soki fête eza, bilamba ezosila na babutiki te. Nauti kokɔta Yohji mikolo eza na kompanyaki biga ntsumbu, mwasi wana atalinga bi: "Ah, tu vois le monsieur là." Ntango baza kosomba bilamba, basomba bilamba ata 10 costume. Lelo motu soki asombaka costume moko to mibale, c'est qu'à reconnaître, ntango wana biso baluis bazalaki baosala wana, kosala vendeur, petit mo Milene vendeuse. To biso mpenza topeyaka forme comme des garçons, bani tout tolata na tokutaki ntango na biso. Ngai nakuta Takeo Kikuchi, eh, nani, eh, mosusu wana nani oyo arenyaka mingi awa, Machuda, akutanga kokuta et tout. Donc tozalaki bien. Na moment moko boye makambo ebali kobeba na 92 oyo modogo apesa oyo bakombo nani, bavena baye nde place makambo ebandi kochanger. Donc poto ebandi kobeba na 92. Banani soki babebisaki poto? Kasi bavena ti oki te, bavena e boza korenverser, bakomi korenverser bacoopération. Biso bana poto tozalaki tosala masolo na bandako ya poi, ndako mo botika biloko, ata bakangi yo bakuta eloko te. Bao bazosala coopération kaka na ndako ye alalaka, ozo comprendre. Yango mo bayembela bango nzembo bavena batrace. Et puis so akangi ye apwati ntango na biso bakombo ya bato, ozomona kobanda kobeba poto yango wana. Bino to banda okanga bino, ata babeti yo ndenge nini, otanga kombo Andiris te? Te, biso babeta biso petele wana, bakangi yo kaka, mundele ayebaki nango mabe te. To biso mwa likambo ke 2 mois obimi na yo, likambo ke obimi 4 mois obimi na yo. Mais ntango bangulu baye te, pardon, bavena baye, ekoma ozwa 3 ans, peine ebandi na 3 ans. Biso moto moko ntango na biso moto abeta peine ya 3 ans aza te. So likambo eleki nzete 8 mois, bana mai mpe omoi otika bilamba na pressing, oye mpe okuti bilamba na pressing, ocomprendre. C'est-à-dire biso tozwa poto ya esengo, poto ya elengi, poto ya makambo ya bien. Lere wana mpe bamomi na biso azalaki mwasi ya motu, toki yango papa banzele yango tour à tour. So oke lubwaku, okuta akoti na ye pa motu mosusu. Bamomi na biso mpo azalaki ebele te. Mais nalinga kobeta lisolo ya bangulu te, mpo baba na malamu te. Bango nde mpenza baye koboma poto bien bien. Bangulu, quand on parle de bangulu, oloba ozo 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 s'adresser na banani bangulu? 80, 2000, 2000, 2000, 2000 mpenza nde poto ekufi. Bapeti baye na manque ya respect, ya danger. Bango génération Wenge ti génération Wenge nde. So na comprendre bien, bato baye poto 2000 ti lelo, botraita bango lokola bangulu? Tobenga bango toujours. Bobenga bango bangulu? Parce que bana esprit mabe déjà, baya na bato bangulu déjà. Baya makolo makolo, makolo makolo, bateki demi lopangu, bapesi ye mbongo, apasoli makolo makolo ti aye kobima, bakóma na oh, abandi na Cameroun. Cameroun akoti, soki balibi so banini, tititi aye kobima, akatisa mpenza donc océan na na bwato. Ah, aza na colère ya danger, bakóma na colère ya danger. So mais enfin, bino nyonso bokute na poto na bato baya makolo na yo acha oya nzela direct. Enfin, bino biso tout na Paris quand même, mais pourquoi botraite bao bangulu, bato baya nzela makolo? Yoka, nayebisa yo eloko mo ekataka lisolo wana, boyebaka te date d'entrée en France. Mbila soki akangi nga na yo, monsieur, date d'entrée en France, ntango kopesa boye, ba kende, yo oza mwana yawa, ayebi ke na bota awa, bana bakoli awa, bana batangi awa. Mais soki opesi oyo yo, okotisi nano eloko te na France. Moi, je paye des impôts, toi, tu paye pas les impôts. Tala différence. Nga afutaka impôt, ozomona bakataka nga impôt, naza imposable, ozomona. Mais bango baza wana, bayebi likambo impôt te, eloko moko te. Na biso mpe oyebaki so bafutanga 1700, naotikala na 1400, 300 ke na impôt chaque mois. Ocomprendre? Toya ndenge moko te, batikaka korêver. Un, toya mikolo na bango na âge. Deux, tobengisa basi, basi na biso bakóma mpe mikolo, bana na biso bakóma mikolo. Ta bana na biso babandi bobenga bazulu. Yo baza nao na Kini, yo ya bato te. Bana na Kini bakoka komona bazulu na ba New Jack. Bana na biso lelo, bapeti bakoli, bakomi baresponsable, tokomi na bakoko. Bapeti oyo bayeba oyo mibali elongi ya tembe, ah, bavi wana bakosa biso, bakosa biso. Bakosa yo na nini? Eh? Oye lopango, yo osombi yango wapi? Bando ya poto, Kinshasa mpe nano okei te. Okokende na yo 3000, bokende na bino mpe ka 3000, 2000, oke na yo, eh? Okeka mpo okende owusa bamomi, oke mpe kokosa na bamomi. Lelo tokoma omema ngambo, elobi yo moko ke muyaka moko afingisa bayaka. Okoma na moto ya age na ngai te, ake Kinshasa mpo akende kokosa mwasi, ake mpo na baresponsabilité moko boye, ake to akende oluka poste moko boye mpo atangai classe na yawa. Be bapeti oyo baya lelo, bakende Kini pour le plaisir. Azwi kaka 2000, 3000, mwa 4 g na ye eza na kati, mwa dvs na ye mo ekangaka ata babouton te, t-shirt na ye emonanaka ye wana, ali mpepo akoti, teinture nyama jaune. So akomi kuna po baloba: "Tala parisien wana, omoni a succès." Nzoka na poto eza examen. Jour ya proclamation o na Kinshasa, jour ya proclamation o na sefa na mokili, baningango tolingana. Nzembo wana esalamaka, bango bana bule teke baoya poto, nzoka babwakela, babwakela biso te, babwakela nde bango. Bazongaka Kini, akangi kaka mwa 2000, 3000, azongi, akuta na mama de famille. Eye famille ekoma mobola ya danger. Ntango ekoya boye, ah, akoki te, 2 semaines apamba, akimi, alaki mpe na mwana bato libala, eh? O petit, omoni nde nazongi awa, naozela balare mo boso, nakomi naotindela obiye momi, azela, azela, alemba. Ya omoni bakofi oyo baparisien, bafarceur. Non, tata mobima neti ngai nakoyesa farce nini? Parce que avant nakende, nayebi montant nini ngai nakokende. Et puis avant nakende, nakosola na baparent kuna ndenge Kini ekoma. Ozomona bafi oyo tu balewa ba bandumba, nazoyebi biso, ce sont des ndumba. Toke malembe, toke malembe po to retenir na première tableau na biso, na première question na nga ya différence ya poto nde ekóma ya kala na ya lelo. Oexpliquer biso ke bato baye poto sika nde babebisi poto po to avance. Kasi nazoloba te bato baye sika babebisi poto. Un, baye na esprit Wenge. Nde nayokaki leki na nga Blaise Boule azolobaki oyo esprit Wenge, mpo nga mpe nazalaki na Wenge, eh? Mais esprit ya koboya bato, bapito baboya bato, so présente, tala via chamo vote, via naleki nga nde na kala, bavia bakosa biso oyo ya basi ko. So olakisi ta via chamo vote, osali eloko te. Bato ya kala. Mais moto ya kala wana ta biso ape na mwa kikita akozwa mpe atio na ndako abokoli oboboti mpe mm. Liwa mpe ezala su mpo na mikolo te, ekoma mpe mwana moke mpo okokufa na yo mm. Mais bango sikoyo bulu ezalaka bato ya kala, bato ya kala sikoyo entre bango na bango bajeune bakoka mpe kovanda libala te, bazokoka kovanda libala te bango na bango. Toye libala loko okoti sija libala, toye libala lelo oyo amoureusement parlant, barelation amoureusement parlant nde tosola biso bacongolais oyo tozalaka na Paris, toza salut. Lelo so ozolinga osala relation na soit na congolaise moko aza libanda ya Paris, na province, baprovince eza ebele, moko ntanga bakombo nyonso eza te, toza na mposa osala relation na sénégalaise na brazzavilloise peut-être e mosusu mpe kaka na congolaise moko, soki oyebisi kaka kovandaka na Paris, akoconsidere oyo neti oza moins sérieux, oza mobulu, oza garçon loyenge. Parce que bino bavrai parisien, nini oyo bosala lelo mpo réputation ya ba jeune congolais na kati ya Paris ezala sali bongo, mpo moto apesa confiance? Soki biso ovanda na Paris, amoni oza moins sérieux, bagarçon ya Paris, baaventurier, basakana na bafille, tout ça, tout ça. Bino à l'époque na bino, bonda osakana na bafille ou bien lelo biso tolata babere na bino botika? Yokana biso, différence entre biso na bino, biso toza baparisien te, biso toza baparisien te, biso babenga biso baparigo. Okai te, ntango baparigo badébarquer jana nano na kino, aloba ntango baparigo badébarquer mboka eningani. Bino nde baparisien. Ata ovandaka na Allemagne, kombo na yo parisien. Ovandaka na Autriche, kombo na yo parisien. Ozomona, mais biso ntango babaki parigo, ezalaki mpenza donc vrai moto auti Paris. Neti lelo nabota bana 9 na kati ya Paris. Siko eloko nini, question na ngai eza, répondre ngai na question VH mpo to avancer. TV eza ngonga. Lelo oyo bacongolais oyo bazalaka na Paris, réputation na bango eza sali côté amoureuse na bafille. So ozolinga fille, so biso ovanda na Paris, aoconsidere oyo te, amona neti oza moins sérieux, akolinga oyo na badoute ebele, omona baproblème ebele. Donc faut bolinga, faut bozalaka bino nyonso bovanda na Paris bolingani. Eloko nini esalaka différence? So oyebisi mutu ke ovandaka na Paris, adoute na yo, amona oza neti moins sérieux. C'est ça par question nango. Oyebi, mo charlatan, bapeti oyo nyonso baya depuis 2000 oyo basalir poto, ce sont des charlatans. Lokuta, lokuta omwe bakosa, batala nsima te. Ntango akei na Allemagne awa, amoni momi ngai boye, ngai boye. Sikoyo momi awa, ntango ya kolanda ye boye, ntango abeti kaka momi deux fois, akomokima momi. Momi azosusere nde nani? Ntango na biso tozalaki bato ya mampuya ya kosakana te, bamomi balaka te. Soki kuta nsi momi na kokangama na ye mpo na na mbongo, ba baa na mbongo te. Amoni momi awuti Stuttgart, aye kolanda jo awa, jo na lar te, abimi na momi ka afuti jour chambre, un jour chambre mpe ya cher te, aluki ndenge hôtel ya ba 45 euro na babanlieue, abimi na momi. Lobi benda momi azeli mobali, mobali azoya te, abaluki ye moko na mbongo na ye, azongi. Mais akomi abeti mpe masolo epa bacamarade e bato baparisien wana baa moins sérieux. Mpo na moko yo mouti koloba ke muyaka moko asambwisa bayaka nyonso, ocomprendre. Ntango na biso, bafi oyo bazali koya poto bazalaki bana ya bazotanga bachiki natangeli oyo neti ba Daida Moleka, bacousine na ye tete, badenise, bazalaki ebele ebele. Bakoya bana wana bayelaki chiki, bango baparlaka makambo ya kimwasi na mobali te, baparle avenir bachiki na bango d'abord. Bacongolais ya kala? Ya kala, bazalaki bapetite fille, mais bakola bafille ezalaki bana baministre, baisabelle nani, bazalaki awa na Bruxelles, bafille ebele ebele bazalaki na boule mpenza ya chiki. Na fin d'année bazongi Kini, vacances ya Noël bazongi Kini, vacances ya Pâques bazongi Kini. Mais oyo bamama na bango bateki, mama na papa ateki lopangu, yo oza mwana mwasi, yo kende olukela biso. Omoni ndenge otiki biso awa, nzala ya danger. Mwana mwasi wana soki aye, akolinga libala te. Ozo comprendre? Akoki kolinga mpo aza mutu ozwi mpe botie na ndako. Yo okende boulot, otushaka kaka 1300, ndako bolongoli na okatisa mpo boboti bana misato, kolia ya bino na bakambo ya bana na batelevizio na banini, tout ebouffe 600. Ntango mosusu otikaki kaka na 200, opesi ye yango, ye akolongwa na 200 na yawa kobeta kindumba na Château Rouge. Baba bandumba, nga nazosuso nde ndumba, nga namonaka na roda na rouge trop, bapeto atika mibale ayo balukane na kati ya Château Rouge. Soki olingi tambwisa kamera. Mwasi ya libala, femme congolaise, azalaka na ndako ya libala, aroda so na Chateau Rouge ve. Arodaka ko mpo mbongo ye azotala sikoyo, baparent bazobenga, bazosenga. Ozomona la plupart bana babola, ntango na biso bana babola baza koya poto te mpo mama asenga mbongo, nga aza kotinda mbongo te. Nakanisi andiri soki oza kotinda mpe mbongo te, mais toza na mbongo, tozosaka. Mais famille ezotuna yo: est ce que oza bien kuna? Totindela yo quelque chose? Bito te, kotinda te. Wana bana kutu petit, sete bana na biso wana, kindumba eza na bafille wana ya kosakana te. Kindumba oyo ozoloba, nayebi te, bato baotala biso, baza baresponsable ya mikolo. Ozomona bafille oyo babotama awa, oyo bino bobota awa, bacongolais oyo babotama awa. Tozomona bafille oyo bauta Afrique, Angola, Braza, baya mikili. Beaucoup plus totya bacongolaise oyo bauta misusu Angola, aye mikili, oyo bauta Kini, oyo baosaki ndumba awa na ndako ya mabala. Oyo ya banani précisément? Bao baya koya, bana biso batangi chiki, bana batangi chiki, entre bango na bango bazobalana et ça passe. Ozo comprendre? Nga na famille na nga, nasi nabalisi mwana mwasi moko oyo ya nga. Ozo comprendre? Mais bao baya koya, nazo expliquer mbala ebele ke famille moto eteka demi terrain. Balobi na okei, oza mwana mwasi, ndenge okei boye, kobosana biso te. Bango baparent kuna nakesaka ke koto so mwana mwasi aye, facilité ali. Ntango mwana okuta koto, ba facilité eza te. Famille mpe ezobenga, akomi kotromper na mobali bavanda na ndako. Azwa Chateau Rouge kobeta bale na ndenge na ye. Soki azwi jo, babeti limbele vite fait, akangisi 200 200 na mbala moko, akeka na Lambert, atindi, azonga ndako 16 heures fatigué. Eh, Chateau Rouge ne etondai bato, chéri, na moyen te. Boye balokuta na balokuta, bana kindumba na lokuta ya danger ti tellement mabala na bango mpe ebandi kokufa, ebandi kokufa. Bamosusu mwana mayaki azwi na poto, na Kinshasa, baye na ye awa, mais famille ezolisa omoi ndenge yo ozokɔta avion, babendi na dernier minute kaka na aéroport ya Njila. Omoi ndenge otiki ndako, moto eza ya kokufa. Yo ndenge oke wana, mama kobosana biso to mwa mama bango azolela bino, ozokesa mama azolela na esengo ke mwana ke poto. Mama azolela mpenza ke ndenge oke wana, oyebi ndenge otiki biso. Ocomprendre? C'est-à-dire elikya na bango nyonso eza epai ya mwana wana oyo ake poto. Esikoyo oyebisa mwana na kovanda na libala ndeni? Parce que soki mwasi aye mingi, balukaka natika mayuya, nakende nanga mosala, mpo noki ekoma banzele yango tura tura, lubwaku balinga tura tura. Ozo comprendre? Aobangaka so nake lubwaku, ayoka nkombo wana ke ntango oyo okende banzele yango, mwasi akomi na mosusu, akomi na Eva Tumba, alobi akomi na Ndiris. Eriksen. Donc siko problème oyo toremarquer lisusu eza basi baofanda bango moko trop na bana. Omonaka mwa de bana, mwasi koto mobali afutelaka chambre, azogalérer, mais mwasi atikala na ndako ya monene. Mwasi aza na ekutu bien, osala vie na ye bien ke azala na mobali. Surtout toremarquer wana bafille oyo bauta Afrique, baya bana poto, eza mwa pasi mpo mona ye avandaka ye moko. Toujours monaka aza na accompagnement na ye. Bacongolais oyo babotama ah, vraiment ezalaka mpona nini? Acha série na bino mpe ezalaka? Ezalaka te. Biso basi baalaka te. Na répéter lo combien de fois na ntango elo basi bazalaki awa, ntango biso bazalaki 15 ya pamba na ntango aye bakombo awa. Biso ezalaki mpo okende kobeta, il faut okende Belgique wana oke kobeta. Ocomprendre? Bamomi baalaka te. Bapremière série, bato bandi koya momi na poto ya biso, baasha movoto, momi aya na 85. Ozo comprendre? Mwasi nanga mpenza, mama ba Houston, akota wana 85. Donc mpo na ngai mapui esukaka na 85. Ocomprendre? Bon, petit baya mpenza bule ya libala, abandi mpe kobota, tovandi. Abengana mpe na palin te? Bana etikala kosalama te, eloko moko te. Mais baoyo baye, nalobi na partir ya 95, buzoba nde ebandi wana. Likambo nyonso biso ozalaki so bakangi yo, mare no abengi ko, nazoka lisusu Eva Tumba te, azoyoka ye te ndenge ka mare aza na Nice, nzoka yo ya na lubwaku. Boleba mpe lubwaku ezali kowumela te, to bisu kaka 4 mois ekobima. Ba obengi mpe mare: ah, mama, nazalaki na Nice. Mais ntango kaka banvena baye moke moke, babengi kini moke moke, babengi sefa, akabeli yo motu ya kutaki na poto. So akabeli yo kaka mbongo ya bibende kaka wana, abengi: ah, Vieux Movoto nakanisa nde toza koyoka vieux bamabanga pamba pamba vieux koto, mais vieux kuta olela nga 5 balles. Oh, makambo wana elobamaka te. Bavena baye bafungoli Modoko asiliki, ale abombarde bango. Ozomona bandaka wana poto ekufi na arrivée ya bavena. Na 85. 80, te, 92, 92. 92. 95 makambo ekufi. Sikoyo yango question nango répondre nga te, kulutu. Eloko nini esala bafi bavanda bango moko na bandako na bana, azondima mwasi, azondima atikala na ye moko, abengana jo na ye? Kasi mbongo ya location familiale te, na mbango ya femme seule, alingi boye avanda ye moko na bana. Petite moko auti Kine, esika olala eza te, petit wana ye kovanda epa na ye, ye akomi koutiliser petit wana punda na ye. Bajo bayaka, bawusaka petite, petit azwaka balikonda, apesaka ye. Ozo comprendre? Bakomi osala bamakelemba bani bani ti suka nango bango tu bakomi ovanda bango moko. Ale bakomi balesbienne. Ozomona yaya bali ko lokola ye mbula epusani, bajo mpe ya age na ye bazoya lisusu te, bayebi bizaleli na ye. Abandi kofunga bapetits ya mike makolo. Kilesbienne ebandi wana. Omoni kilesbienne ekomi na ndako, bango 5 bakomi kobeta kilesbienne. Bango mosusu mpe bapetits ya bapédés wana babanda depuis bakine na ville wana, surtout bana ya Lingwala wana banini bakota Angola, baza kuna ebele. Après baye kobima awa. Yango omoni ke classe sociale moko ebimi ya bapédés, classe sociale mosusu ya balesbienne. C'est-à-dire babandaki lokola blague ti ekomi mpe réalité. Sikoyo ya omoni ke mabala ezalaka su na Paris te. So otali bato azobala, eza bana poto oyo babotama awa na bajo na bango baobalana, mais ba bauta aobala te parce que alingi azwaka l'argent facile, atindaka na Kini. L'argent facile eza ndeni nde oyo soki basala vie na Château Rouge? Yo omonaka mare akendaki wenze bana 9 heures, azongi 19 heures, o embouteillage o. Tala masoko etonda, basero bauta Kini, bapetits, masoko etonda. Congolais mpe akokaka mona masoko wana ndenge ezobinabina, abendi ye om makasi na yo kaka ti mbongo na yo kaka ti. Ale jo abimisi sambal, apesi ye, babeti, abeti na autour mosusu, amoni jo mosusu, jo wana amoni kaka ndenge bapakapaka wana ezobina. Ale abengi ye lisusu, ale azongi na lisuka na hotel wana, abendi lisusu sa mosusu na 200 na ye, abendi mbala moko, ake na Paris, ake la mare de Paris, 200 wana omona abwaki kala te. Azwi telefone: "Mama, natindi 200, bolongola, bopesa mama leki 50." Ozo comprendre? Donc kaka ndenge wana ekóma lokola likelemba, bango nyonso ekóma likelemba. Basi oyo ya bana poto bayembaka boye: "Ezali likelemba te, moto alingi akota, ezali se bolingo, nalingi se présence." Alingi présence ya mobali na ye, mais bapetits ya congolais azobengana mobali kaka mpo na mbongo ya location familiale na femme seule. Omoni bétise bamoko bauti koloba, ayaka ne mwa jeune, ayoloba na français sans audace: "O non, ngai nake na mobali atusha 1300 wapi? Ngai kutu bafuta ngai so 1800." Ya banino baassistance sociale bazwi yango. Namoni oyo Angleterre basaleli yango émission awa mpe, asali yango émission. Bakoperdre badroit wana nyonso, bakoregretter buzoba na bango. Ezalaka 100 jours, 99 jours pour le voleur, un jour pour la police. Makambo ya balocation ewumeli e ya kobengana mibali depuis 95 ti lelo, babenganaka mibali. Eza na Angleterre, eza na Belgique, eza nini. Bafi to bayakaki, bautaka, bakende ozwa mibali, bakende ozwa na Kinshasa, batikala mabala to mibale pamba, bango tu baboma mabala. Donc noko mpena longwe mikili, ake Kinshasa, récupérer momi, aye na ye mikili, abotisi ye deux ou trois bana. Les mêmes momi yango abengani ye su na palin. Bengani ye, baweli eloko te, kaka mpo jo atusha 1300. Ezokoka te. Azomona ke 1300 eza moke, fa koma femme seule, bafutaka ye mbongo ebele. Donc ye azokunda mpo na famille na ye, abosani mpasi ya moto abengisaki ye. Abosani mpasi wana mpo famille eyebisi ye na Njili, na aéroport ya Njili: "Omoni ndenge otiki biso bani, elikya na biso eza yo." Faute mpe ya bafamille, bana wana baza bavictime ya bafamille na bango. Ocomprendre yaya? Nga namona moko auta bakini, aya na nkombo na ngai, bayebisa Chamovotin. Ntango nazalaki to mpe jeune bogar, atalika boye. Bien habillé tout et tout. Atinda moto moto ayebisi ngo omoni chéri wana azolela yo. Fille yango mpe azalaka na awa awa. Akoma mpe moto ya kombo. Ah bon petit na nga ndenge nini sikoyo? Oh bon yo kaka ti. Nabendi ye. Mpo nalakisa ye preuve. Hotel Sofitel. Pongi. Tolali biso mbale boye. Pa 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 ah nake suba nazongi. Ye mpe akasa boule kake nasi nalalaki. Or nga nazo boule sikoyo. Eh, na jumele te idée moko etindi kolala nanu te. Nazo raisonner est-ce que na double ye chambre deuxième jour ou bien tosilanaka lobi na tongo. Namona kaka motu mpe atelemi asali mpe neti ake suba kozonga ozonga boye ah yaya natiaki mobimba ya mamoto boye namona kaka momi aye asimbi veste te asimba liboso pantalon asimbi pantalon asimbi pantalon amoni eloko eza te ake na veste ntango asimbaka veste boye ba nayebisi o oh, mare nini boye o te bayebisi ngai ki yo olataka yama moto yango na ngai natala mpenza so eza yama moto ngai osimbi mbongo ti o te na atina mbongo na te ngai te natia biso okotala griffe ofungolaka botali c'est-à-dire bapeto ba miyibi ya kosakana te bao bauta kini bao bauta kini miyibi ozo comprendre nazoyebisa bino vérité babetaka libenga oyi kombo ya terme yango libenga ozo comprendre bao bayeba te babenga yango libenga ntango bokabo nauti obeta ye libenga c'est-à-dire ayibi yo la Ve, ndenge natuna est ce que na différence ya temps osali na poto plus de 40 ans est ce que bano babotami awa babengana mpe mibali na bapalin? Non, nano esalama te. Soki omoni asali boye influence ya mama na ekoti na kati ozomona to mobali oprendre tete influence ya famille oyo bengana ye me na motema na ye moko alingi te ta moso mo akomi su kokutana na mobali na ndenge akobombana me baoyo nde bamama oh, abengani ko azwi bana ya basi ya mike bauta bakini wana eh, batete brûle nyonso wana atondi bango azalaki na trois chambre abendi bana na ye bakomi chambre moko deux chambre atikeli bango bango sikoyo bazolala wana eh, bazosala bordel une partie ya mbongo bazopesa ye ozo comprendre ti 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 ye sikoyo atali boye eh, baasha movoto mpe bakoli baoya epa na ngai te mpo bayebi buzoba na sala akomisi bana wana boya na chambre balosa susko nini amour entre bango basi na basi ti ki lesbienne ekoli bayaya bato bamema bapeti na kati ya esprit ya ki lesbienne ezalaki volonté na bango bapeti wana te ozomona ti petit mposa boye ya libala esili yango moi tokomi okende feti toutoke feti ya kama mvwama tozwaki à peu près 1000 personnes na 1000 personnes mibali baya 200 basi 800 bazobina bango oui bazobina bango wana so obenge bobina aboyi mpo akoma lesbienne soki abeyi kobina na mobali ne wana ya mwasi akende obeta ye na ndako voilà vérité en face oyo eza vérité en face. Merci kulutu H Movoto. Mais lelo basini tokoyeba bafie balesbienne basini basembo yo oza nka te okoyeba te alati na ye avimbisi masoko na ye na jean ye wana démarche na saka okoyeba ndeni okoyeba te mpe lesbienne wana mpe eza ya libela te soki bakutani na motu akokatela ye parti andima na ye mais soki kolo na ye aza wana jo na ye wana mwasi so aza wana aoboya pourquoi jo wana akomenace ye ocomprendre voilà yango wana ntina yango ebele bakoma bien bafemme sele ebele bakoma balesbienne na bamaster bakoma kaka kole seri na bamaster bana wana mike baya babebisa bana bato pesaki na buli ta biso azwa mwa motu na ye boloko azwi na ndako te banini za avanda epa na ye akomisi bango balesbienne na ye moko mpe mama na bango lesbienne ozomona voilà. Mais nde tozoka lelo bajeune garçon et surtout ya France mpo na Gucci mpo na Dolce Gabbana akomotumba bapd vh série na bino mpe ezalaka le même bien makambo ezo évolue ndenge oloti oloba ke mbongo ekoma mpasi yango oyo otinda bayaya mosusu amona akata 4000 asomba elamba eyozwa motu mbala moko motumba nde bapd oyo atikala na bamagasin tout ça mpo alataka griffe série na bino mpe ezalaka bongo bibondo osomba na lar bibondo otumba mpe bapd na biso nalobi oke tozalaki na mbongo yo kombo oyokanga baobenganga nini Asha Movoto koko ya Londres c'est-à-dire l'argent ozo comprendre Asha Movoto la figure emblématique de Paris eza ya ofele te ngai azali musicien soki ayembi ngai ntango ayo oleka boye 5000 francs français zwa kende ocomprendre tomoni mpe blouson aleli blouson nasombi alingi mpe biso kipede ezalaka te kilesbienne ezalaka te mpo basi balaka te so nalingi nakende otumba mombi fo nakende ya lola. Ocomprendre? Eh, kuna so oke na Brabant, na lero wa bamomi bazalaka kuna. Okeba, eh, obendi vrai chéri mpe ko, eh, botie mutu, eh, okateli ye mpe lar na ye, bosilani. Mosusu mpe ya moyibi ayibi yo mpe na mbongo. Ozangi mpena na tike ya kozonga Paris. Ayibi yo lar, aboyi kondima. Bazali na baassocié na bango, so bino mibale botie mutu, atiki porte polele, eh, atindiki ya porte boye. Ta bino mibale boya kuna, ntango atravaille, atravaille ba obukani pongi, ale mutu na wana akoti abendi lar nyonso tu. Na Abeti tongo- yo porte-monnaie. Eh, babendi yo libenga. Ale ntango ozwa libenga na tongo obima boye mpo ofuta ye lar, lar eza te. Ote okopianga mbongo na ngai bani, nzoka nde otolala biso mbale, eh, boye, boye. Nzoka nde atikaki porte polele, bana mai baye baleke. Eloko ezalaka nde yango wana na bafille ya Belgique. Awa te, awa bamomi baalaka te. Ocomprendre? Bamomi bazalaka te, ba première série ya bato oyo ya bamomi ya mikili ya biso. Mais est-ce que conseil nini opesa biso na ba jeune oyo bazoya poto sika, na ba oyo baza, parce que ba célibataire baza ebele na poto, ba garçon baofanda bango moko, bamomi baofanda bango moko, toyebi te soki eza Sodome ou Gomorrhe, tozoyeba te, tozocomprendre te. Donc conseil nini opesa bato ba garçon baza awa, babala ba fille bauta Congo te to ndenge nini? Nazo comprendre bien te. To babalaka bana babotama awa, bana na bino babotama awa, to basi oyo bazouta Congo, yo otya bango ya miyibi, nayebi te, me bango nyonso pe te. Kulutu Asha Movoto, parce que eza mpe na bafille bauta Congo base comportaka bien, bavanda bandaka mabala, bazomérite mpe mabala, marié caprice ya mobali, marié baproblème mibali, me bazovanda mpe na ndako ya mabala, bazosupporte mpe pasi ya mobali. Eza kaka te bana poto ebele nde bazosupporte bapasi ya mibali, misusu mpe bana poto ebele, mosusu ebele a bavanda na bandako ya mabala to kotia na ndako ya libala, baye bolamba te, makambo elengi te, libala ezokufa. Conseil sikoyo nini okopesa biso na génération baprofite na conseil na émission? Wana eza exception, ezangaka te. Le mot exception eza mot français. Exception ezangaka te na mboka. Ocomprendre? Bana poto mpe ya mwa caractère ya mabe abotami na bazali, mais bana mpe ya bien oyo mpe auta mpe bango tu, bamosusu mpe na mwa famille ya bien, avandaki na Limete, na Gombe, ouais, na Likampa, aye poto, ça va. Mais bamosusu batikali mpenza Donc bana Masina ba désordre, embrouille. Embrouille ya danger ya kosakana te. Ozo comprendre? Bapetits oyo bazoya bafille ya Masina awa mato, ngai na bandeko na nga Masina bazobala, baza tranquille. VH eza kaka Gombe na Limete. Kosi, okosi, okosi ko. Ngai na mwana poto akala, yo oyebisanga nini? Bana Masina bazobala, bafille ya Masina bazobala, bafille ya Lemba mpe bolemba, Lemba mpe désordre. Mabe. Oh. Mabe koleka. Mabe koleka. Bandal mabe Mais wana koleka. mabele na olemba te. Mabele esala eloko te so epa na bana ngai mabe bafille ezali. bandaki bambongo. Nalobi na Sodome et Gomorrhe babimisaka Lot, bima kende, mpo mabe elekaki. Noé azalaki moto ya bakwiti, me Nzambe ayebisi ye: kotisa nyama nyonso mibale mibale, sala bato, mpo nazoboma mboko na mai. Okuna bomi oyo na moto, okuna bomi oyo na mai. Il n'est pas dit parce que je suis originaire de Lemba, donc mabe eza na kati ya Lemba. Toyebi combien de filles ya Lemba baye mabala ya bobomi mabala na kati ya poto. Okondima te, bana mibala ya bato bakomosala ba AVC likolo na bango. Ozo comprendre? Babengani ye, azalaki na vie kitoko, akomi kolala epa bato, olala na salon ya bato, omona bana balamuki 6 heures du matin, baosote o bafungoli télévision, il faut batala Bakende nani classe, na 16 heures. Dessin animé, il faut bakende na bango. Donc olamuki, ofai na kiti, makanisi, stress, stress, AVC, yo wana okufi. Bana wana bamemi Bon, libabe na mboka oyo. Oh, donc bafille bacongolaise bamemi libabe na Paris. Na Paris. VH, oyo eza premier épisode ya Tosolola Mikili, Tosolola Europe, tosolola makambo wana tu. Kulutu Asha, pesa bango kaka conseil, bafille oyo bauta Afrique base comporte ndenge nini, baoyo bana kati ya ndako ya mabala, pesa bango conseil. Baotala biso, baoyo deya baboma mabala, pesa bango conseil po tokomochite vers la fin. Baoyo baza na mabala, bamama, mobali atusha 1300, bolanda exemple ya bafille wana balekaki na télévision te. Accepte 1300, mobali na yo, yo mpe sala mosala ou bien te kaka na yo nde bato bakomoke baTurquie, baChine, bozokangisa moke wana moke moke, yango wana ndeke atongaka zala. Ozo comprendre? Bovai na bino bien, botika kolanda baexemple ya mabe wana, baexemple ya saleté ya basere oyo bazokosakosa bino. Bajeune oyo boye sikoyo, bajeune fille oyo nano babala te. Baluka mibali na bango awa, babala na bango, bavanda. Le peu bozozwa, bozosangisa, ekosala bino bien. Malembe malembe ti bokóma na age na nga, stabilité ekokota. Donc Ozo batika mpe comprendre? koyoka baconseil baparent, boluka la Baparent. Tika bango, nzala ebomaka mutu te. Banda batikala na Kinshasa, toyoka te moto akufi na nzala. Bovanda na bino na mabala na bino. Soki emonani, otindi. Soki emonani te, bana Wenge balobi sala eloko oyo okokaka, oyo okokaka te, kosala yango te. So omoni mbongo otinda eza te, tinda oyo ekoki. Na mwa bato mosusu natelemaka mpe na Chateau Rouge, azoloba mpe oyo natinda ye bino 40 euro, famille ekose débrouiller na 40 euro wana. Mais soki yo okomi koluka otindaka ba 500, osalaki ndumba. Ozo comprendre? Osalaki ndumba mpe oza su na gu ya libala te. Et puis ba jeune garçon neti bino babala bana na biso oyo bakoli awa, baza na besoin mabala, akopesa yo mokanda. Voilà, bobala bana oyo ya biso. Bavanda ndenge wana mpo baye na kindumba. Mopesi bona conseil oyo ezalaki tosola po tosola. Baoyo awa, omona moto aleki ye na 10 ans, 15 ans, andimi libala. Mais oyo wana auti Kinshasa, na pot na Kinshasa, bima na bato wana bahomme politique ya mikolo wana, soki akomi awa, achange wa bato akala. Yo tia litoi mpo vandisa ye, ndako eza gratuit, bovanda. Bato akala, mais na kina bima na bato ya plus âgé ke yo. Ta mosusu mpe moto atindika ye awa na poto, a mokolo epa na yo, me akomi awa, wana bato akala, achange démarche, achange kombo, ayaki na kombo Marie Louise, akomi ka sac. Tala ebele ya masoko, tala ebele ya masoko. Azalaki na kombo Marie Louise, akomi na kombo na ekomi Jena, Jena. Kamadie, kamadie, oyebi ekwei awa, eleki na mondima Limete, abandi songisongi. Bana, botika bizaleli wana. Poto bobebisi poto. Poto ezalaka boye te. Ligne 4 ezalaki, soki okoti na ligne 4, mindele na mindele. Mais lelo oyo, soki okoti na ligne 4, lingala na lingala, bato baloba mpe français te. Au moins le pigeon yazoba la pigeon, kamai na otomona la pigeon moko alekeli kaka na lipete, français mobulu moko. Asali 5 ans, mais azokoka komaîtrise français te. Lingala nde lingala. Ozo comprendre? Bandeko, bomeka kochange. Bobebisi poto na biso, ezalaka bongo te. Monsieur, tu sais que j'ai parlé, nalobaki, et puis après je l'ai dit, tu vois, ezalaki kaka bongo te. Donc azosangisa lingala, ata alobi français, français yango alingalise mbala moko. Donc ozoka mpenza ke to bafrançais, mais na ndenge ya lingala, ozo comprendre? C'est-à-dire bapesa na conseil bango moko. Moto alobeli bino, ce monsieur, il a grandi ici en Europe. Je parle correctement français et si je m'exprime en français, tu ne sauras pas que je suis congolais. Mais je vous donne un petit conseil et c'est un peu d'échanger vos habitudes, vos caractères là. Botika yango, bokota esprit ya kotanga ta classe, formation, stage ekokolisa bino. Omoni, botika balokuta wana, botika balokuta wana. Tosi toyeba bino, boza na bino na rien, me bolingaka kosala biso. Oye feti boye 5 6 7, tonton abimaki ye moko, abengo bo bino, ozoboya. Entre temps, ntango ozongo okelala yo moko, oza na mobali te, bokomi kosaki lesbienne na butu na tonton azwa yo, eh? Oponi nini? Voilà. Merci. Oyo eza tosola poto avec kulutu H Movoto. Ouais, liste mabanga. Kulutu H Movoto, tosola poto, tonosola makambo tu. Igos Lemba Lemba, grand prêtre Andy Iris, merci. Merci na Eric Saint, merci na bandeko tout baza connecté, branché. Oyo eza masola poto. Masola poto yango, tokobeta wana kulutu H Movoto, plus de 40 ans na kati ya mikili. Boyoki elenge, oyoki masola poto. Donc kulutu H Movoto azokisi bino, mapesi mpe conseil ba fille. Bobebisi poto, mais bokobongisa mpe poto. Ah, nani wana selon kulutu H, wana eza selon ye. Nzete bino bomatelaki wana, yango wana ekoki kokitisa bino. Bozala mayele. Mais kitoko. Alors botenir nga compte te, pardon, botenir nga rigueur te na makambo nga nalobi, parce que wana eza vérité oyo ezosalama na poto. Ligne 4 ezalaka ya mindele, lelo ekoma bato mwindu. Paris 18e ezalaka mindele na mindele, lelo Paris 18e ekoma ya bato mwindu. Evandisa bato, evantuma na kati anvex. Grand prêtre, topesi yo mbote. Igos Lembalemba, topesi bango mbote. Donc evandisa bato. Bandeko ya bolingo, tobosana ya maison mère te. Maison mère tokobosana yango te. Tozali awa na rue Pajol. Voilà. Numéro 13, epai ya Andy Iris. Lui, il est le l'habilleur de tous les plays. Il nous fait habiller. Nde nalati boye, eza Andy Iris. Donc boya, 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 boya kosomba bilamba awa. Nzela ya mokuse ezali ya boya awa. Alors nazovandisa bana mai nyonso, na bandi na la première dame de la Louvière, ya Ladi Ntefo na mobali na ye Jean-Jacques na Louvière, bambote ebele. Grand prêtre Eva Tumba na Anvers, moto aleki yo aza te. Mois d'octobre mpe mariage na yo esi esannonce bacouleur. Tous les bana mai, tous les sapeurs, tokozalaka wana. José Sitting, l'homme qui roule carrosse, les jeunes producteurs Biga Ntsumbu na kati ya Suisse na Bienne kuna, bambote ebele. La luxueuse de la presse, Maman Ko na Luanda, bambote ebele. Ya Rebel Kodia, grand sapeur ya GT, bato abeta Takeo Kikuchi, bambote ebele. Washington, grand pays, imbécile na bilamba, imbécile na bilele, mbote epai ozali kuna na Allemagne, totindeli yo bambote ebele. Alino Sene, scénario, icône de la mode, icône de la sape, icône ya mboka oyo, bambote ebele. Eric Tola, l'empereur Hirohito, blouson eloko pamba, yo nde mokonzi ya Yalola, bambote ebele. Cyril Mandiangu, le gourou de la secte, na Cyril Kina, Mfumu Kimbangu, bambote ebele epa bozali. Jansi Mayasi, Forza Italia, toujours mobali ya Sema Mayasi, papa na Marina, bambote ebele. Vaticano, le pape de Bretagne, bambote ebele. Godard Kwanza, le full mikiliste, bambote ebele. Feliko Bilele, omoni petit no apale te, lelo akoma producteur, bambote ebele. Feliko Bilele aza moto azali na baboutique d'habillement na kati ya Luanda awa, mpe tozali na Paris, toujours la sap, mbote ebele. Kaman Mvwama, le nouveau marié, feti na yo nano esalama te na mokili. Prochaine fois, tozonga ve tokomoshi te. Kiki le saper. Kiki le saper. Magi Movoto, Linyoko Tembe, mama na Galilée Masaya. Voilà. Toye kosukisa na mama ya bana. Blandine Babu. C'est bon. Suka na mwana. Topesi ye mbote. Merci, à la prochaine occasion. Merci.